te préparer. Na petit temps, tu as la kekuna, babengi bisu, na mama, jovi tema. Quand tu veux que nous on tu as la kena hésitation te. To kendaki. Ndenge boyibi soko na kayi sika batumiki bakulana kangai. Lokola te benga maka batumingi te tozalaki na kalisi witi. Ebi batu alanda kengai na kalisi tozalaka pa pre 18. Batu bosu batikalaka na se na libanda. Sika sika ba mundele bayo kukutela bango wana. Ba mundele wana tango batele bango. Bidu mbatu mwindu bozala kusala kalisusu nini awe. Botikila bisu mukili. Pamba tenza ambia siya pesi binu nyoso tu. Oya mukei tika na bisu. Binu lisusu mwa eksploati yango. Botunga na mukina binu. Soko boyote vrema tobanda kumboma binu lukula basusu. Botunga na mukini mwa binu tolingi binu lisusu te. Bato baza kutela kasi kama nini tosali yawa. De tozal kuluba na binu penza pwelele. Botunga na kati na mukini mwa binu. Bien, vous voyez que vous la pute. Pas de nini. Ah, monsieur, ça a la courage. Et qu'est-ce que vous avez en Afrique? Vous tournez. Je vais vous dire que vous avez un soko. Si vous avez un soko, vous avez un soko. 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 Vous avez c'est qu'il a mis sur la canelle. Monsieur Salubi, ton bottel est loco. Je ne connais pas ton bottel. Malamo, tu sais que vous ne savez pas de souci. Bad Mundel, on a battu un peu de Koyami. Ban, on a mis sur ma bangue, ma louvi, ma camomba, ma bébé. On va continuer à cater dans le pangu. Bino, vous allez vous sacana. Bobo kisambukili mabinu te. Binu ya kufuandila kabiso awa na putu. Ekwene na mukili mabinu, boza kukima kakune soko ilo kundini. Binu boza lizoba. Wale bobo kisambukili mabinu, boya kukimi la kakawa. Ebo si bobo tele biso iloko na biso. Iloko nini wana. Balubake ni susu te, pamindele wana baliki. Tangu to bimi, premier reaction, batu na bisu, isali bango pasi. Je ne connais pas le botoli. Je ne connais pas le botoli. Je suis un tata, ma maman. Je suis un tata. Je suis un profondeur. Je suis un bambi. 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 Je suis extraordinaire. Je suis un Balve bakambo bayo kusuku mabiso sikasikawa bomwangani akati na mukili mabu sikasikawa mwaidi susute tata mama tozala na bijele kitoko ndenge totanga kayango na Zakaria mukabe wa mwambi banda na njira ya tukumi bale na moko Zakaria. Tata mala mala mo bandi mi papa simo kimbawa. Tanga na yo. Oui, Zakaria witi. Nano bato bako yampe bafandi kati na mboka mingi lokola. Bafandi na mboka moko bako kenye epai mususu pe bako lobayete. Toke nyembango. Po na kobondra ngolu na yawe. Mpeko nyuka yawe na bibele. Ngayi mpe lukola. Bato mingi mpe mabota. Na nguya baku yako nyuka yawe na bibele. Kati na ilu salemi. Mpeko bone la nguyo na yawe. Yawe na bibele alewebwe ete. Na mikolo yango. Bato zomi longwa na mabota na maloba nyonso. Bako simba elamba na muto oyo azali muyuda. Bako luba ete. Toko kenanya yoye longo. Jambi toyoki ete. Jambi azali elongo na binu.
Yahweh na bibele alobi boye denge olati wana oke kusangana na baninga mususu oyo bazana mangumba na bango ovandi wana bango ba waze komela kabie bango bazana komela bie bango kelanga mama la musika wana bango bazana komela bie ovandi nga bele pamba tangu bakoya kukuta yo tu d'abord bakomona ndi skandale etamoni kimbangi se jetiki apo atiko nanda kwana bamela kamasanga tomoni kimbangi se kona solo yakutala bekutala olati ndenge olati bako bakomela kamasanga te bako tobe nanda ko yo te kasi kamuni no tomoni deviation ayi c'est-à-dire zana ye de susu kimbangi sa solo te bakayi basumuki batwana tambo susu nakati su babandu kumela ebe yepe tangwana ake kumela kuleka pamba te amona kimbangi sa keyi kuna na bar obye esikoyo makambo mandenge na ndenge ya mabe kusalamaka batwana bakukamwa pamba te baibi malamu ete yo kusambiraka nzambe ya Yerusalemu ya solo kasi na mokolo ndenge tookeli mokolo wana yo ozali kokendaka na esengo ntango ozali kutambolaka na esengo na yo omona kaka le bazingizingi yo otali oza na milio likambo nini nasali nini bakoloba ye ya solo ndenge yo olatili wana tosi toyibi malamu nde yo osambelaka na nzambe osambelaka nzambe oyo ezali vivant ntango na basimi oyo na elamba ntango mosusu soki osali atanso te obanda kopesa bambata na baoyo ntango mosusu yo okatisi baye kokanga yo obye balingi babeta yo basimi oyo na elamba otu na bango mosusu akolo balingala te ayibi kaka kiswahili osimbo oyo ayibi kaka kabele kingwande osimbo yo yibi kaka kikongo yo yibi ya minoko wana te ebi etango wana yo kadisika kasi nini bisu tookisango ete bino bokosambelaka nzambe ya solo ya Yerusalemu kenda kolakisa bisu Yerusalemu esika yango ezali soko ozali prete te obe ezali prete ekozala soni na yo mwana papa simo kimbangu jetiki donc totambola malamu leka batatange na mokana batata nzambe balobi na biso ntango bokuyaka kusolola na ngai ntango bokuyaka kusolola na ngai malamu nde bobongisa banda musuni na yo na mulimu na yo soko kuya kusolola na ngai malamu nde lomibongisa jeteki bino bozali pili ya makasi eringumba papa simo kimbangu yango wana moyini satana alandi bino makasi alingi kumona bino pweleli te alingi kaka nde atongosa bino me bopersevere tokoreisi pamba te tosambeli nzambe ya solo toprepare vraiment makasi pamba te tolingi tokuma ntango tokosenga bolingi pamba te tobikisa baningi nayibi te nayibi te meme soko ngai na kumi na mikolo wana te kasi malamu nde bino bokotikala bokosenga mabibi po ate nzambe aokela biso mawa alimbisa ada eve nalobaki na mokolo mayenga bato mingi baseki ye papa betango mosusu makambo akoloba ezali te bokopesanga raison tosenga bolimbisi pwana tata adamu na mama eva biso kwande tokosenga bolimbisi na mwanaka libosu lelo na butu nayibi te na nani wana nalobaki leka mwana eza na bobe ondele ntango yango yekukaki sikasikawa tokanda kosenga bolimbisi papa lisusu ndenge nini oyo e tolanda papa tolanda papa tokenda tokanda kosenga bolimbisi na lisuwa adan eva bino bokenda